Peuple congolais, bokota, bokoto, bokoto, bokoto. L'air est grave, l'air est grave, l'air a sonné. L'air de la vérité a sonné. Ya Laura Sokokonde Makambo. Moma ya délivrance ya mboka na biso ekoki. Bokoto, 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 bokoto. Nabandi yango mwa avant parce que lobi naza na France. Boyebi lobi ezali le 16 vendredi na 12h biso tu na cœur danse naleki mpo na mobilize bandeko ya Paris ya France. Boyebi journée ya lobi toza na sitting ya monene. Félix Tshilolo aza koya le 13 septembre je crois. C'est le moment ya mobilisation générale. Naza kosenga na bandeko nyonso bavandaka na Paris, na France, oyo balingi Congo, oyo balingi délivrance ya peuple congolais, bolemba bitumba oyo te, bokoto, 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 bokoto. L'air est grave, l'air a sonné. Moment ya délivrance ekoki, bandeko na ngai. Ya Laura Sokoko, place ozali na océan ou bien ozali na autoroute, temsa jeep na okotaka libela parce que l'air est grave. Ya Laura Sokoko, ngonga ekoki ya kosoutenir général ya kotumba. Toza na besoin ya bitumba mpona to récupérer mabele na biso. Moment oyo ezali ya distraction te. Merci na bandeko to bozolanda nga na Facebook na 4 coins ya planète. Ba diaspora oyo bozali na France, na Paris, lobi le 16 août. Biso tout na kati ya cœur dansé à partir ya 12h, 12h, 13h tokutana wana parce que ezali moment oyo toza komilakisa bolingo ya mboka na biso na bitumba oyo tozali nango ba diaspora ya France, ya Belgique, ya Londres, ya Canada, les États-Unis, partout. Bo mobiliser bandeko po lobi tokutana na cœur dansé. L'air est grave, l'air a sonné. Nabeleli nano Seigneur Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, le créateur de ciel et la terre. Mabele ya Congo ezali ya vendre te, peuple congolais. Mabele ya Congo ezali ya Batuti te, ya Kamere te, ya Jeannette Kanambe te, ya Zoé Kanambe te, ya Bisengimana te, ya Félix Tshilolo te. Peuple congolais, depuis 1997 jusqu'aujourd'hui, peuple congolais boza toujours trahi na ba congolais. Moto na moto congolais ekomi oka kebo, mboka Congo ekomi oka kebo, moto na moto azokota mpona kozwa ye ndambo ya richesse. Vraiment nabeleli Seigneur Jésus-Christ RDC le roi du Congo, nabeleli makila papa Kimbangu ya Alain Moloto, ya Floribert Chebeya na Bazana, les diaspora les plus courageux, makila ya bana Yumbi, ya Rosi Mukeli Chimanga, ya Thérèse Kapangala, makila Dani Botechi, Général Ngwala Panzu na Général Bekazwa, makila Mamadou Ndala, bandeko na biso tu bakufi na Kasai, na Ituri, na Yumbi, na Maluku, na Bakongo, na Équateur, na Kindu, na Kisangani, na Katanga, na Kinshasa, na Maluku, kati ya Sokoko, na Cameroun, Côte d'Ivoire, partout ba Congolais bozali, ba Congolais boza na France, na Belgique, na Allemagne, ezali pasi, esali ngai pasi na leli. Olimbisa ngai na leli, mai na miso etangi ngai. Bozwa nzembo oyo, bopartage yango mokili mobimba. Bokotisa yango Kisasa na 24 communes na ba WhatsApp. Nasalaki lobi na partageaki audio, lelo ba clip na clip pe bimi na partage pe na ba WhatsApp oyo azwi yango. Bandeko na ngai, ezali gratuit. Toza kosala, nasengaki ya Laura Sokoko aza kosoutenir na bakila foot, tokokaba ba CD gratuit. Moto akopesa même pas 1 euro. Ba CD eza kobima kala mingi te. Ba CD na ya Rossy Mukendi ya banzembo tout. Ezala bozalaka na Poto, na Belgique, na France, na Suisse. Donc il faut tobeta banzembo ya révolution, to comprendre dimension oyo tokomi nango. Tokomi na temps ya délivrance bandeko na ngai. Toza lisusu na temps ya distraction te. Bientôt ba CD ezobima oyo ekokabwama gratuit na Europe, ekokabwama gratuit na Kinshasa, na Équateur, na Bandundu, na Qatar, gratuit. Soki tokosala meme 1 million de CD, 2 millions de CD, bo pirate yango. Soki ozwi opirate ba CD ezali na kati ya ba voiture nyonso eza na Europe, nyonso eza na Afrique, nyonso eza na Congo, ba nzembo tu wana botinikela yango bato baza na ba bar, na ba terrasse, na ba WhatsApp. Eloko nasengi bino yango wana bandeko na ngai, na na besoin ya 1 euro na bino te, na na besoin ya 56 te, na na besoin banzembo oyo oyo eza na ba WhatsApp, oyo ezali na ba partout bozolanda, bokabola yango gratuit. Nzambe apesaki ngai gratuit, ngai mpe nazongiseli bino gratuit. Yango wana ya Laura Sokoko tosololaki na ye, tozobimisa nano peuple ba 1000 et quelques oyo tokokabola yango mbango ekende na Kinshasa. Kuna na Kinshasa bato basala copie 1000 mosusu ya 2000 tokobimisa yango na poto, tokopesa bato na ba France na ba marche, bokoya tokoprovoke ba marche awa na ba France, moto tu azwa CD gratuit. Histoire ya mboka moma oyo ezali oyo toza kokoma histoire na biso ya mboka. Bandeko na ngai ba Congolais, bana ya Nzambe, le peuple de Dieu. Tango Nzambe atindaka Papa Kimbangu na Congo, Papa Kimbangu ayaki akomi histoire, ba Patrice Emery Lumumba, ozwi ba Alain Moloto, ozwi bato ya ndenge na ndenge. Yango wana peuple congolais ba CD ezobima ekabwama gratuit partout. Ezali l'air est grave. Ba situation na biso meme biso ba diaspora tokotika mboka te, batutsi tokabi totikeli ba aventurier lokola ba Francis Kalombo, totiki ba aventurier lokola ba Vital Kamerhe, ba Félix, ba Ruberwa, Bobe Minaku, ba André Kimbuta, ba Janine. Ndeko na ngai, mboka nini ndeko na ngai? Tolingi France na Belgique na Suisse na ba Allemagne na ba Hollande, ba Luxembourg, Londres, Canada, États-Unis. Pourquoi tolinga yango? Po bakolo mboka balingaka mboka na bango, babongisi mboka na bango, basekirize bandeko na bango, biso toye koprofite. France abundaki, Général de Gaulle abundaki, ba Belge babundaki, po lelo biso toprofite na kimia. Ndenge nini bino ba Congolais bobimi libanda, boabandone mboka? Yango nasengi bino na kombo ya Tata Nzambe, banzembo oyo bopartage yango partout na bandeko baza na Kinshasa, bopartage yango na ba WhatsApp, botindelaka bango chaque soki ekotonda na ba WhatsApp na bango etonda, botindikela bango tongo midi pokwa, tongo midi pokwa, tongo mi, ba comprendre ke ndenge nini ndeko na ngai azotindela ngai kaka nzembo oyo. Ça fait l'air est grave, moment ya délivrance. Yo na ye na ye kuna okoki kochange libota na yo, po yo moto soki moto akufi na famille yo moto okundaka, soki moto abeli yo moto otindaka mbongo, soki moto aboti yo moto obotisaka, soki moto aza na hôpital yo moto ofutaka hôpital. D'où il fait moto tout ateya ba famille na ba nzembo oyo ya minene, peuple nyonso baza na 24 communes bayeba vérité. Yango wana tolobi lobi vendredi naza na Paris na sitting na cœur danser. Boyebi ministère affaires étrangères ya France place ezalaka. Pardon bandeko ya France, ba papa, ba jeune, boya wana ebele, boya ebele bandeko na ngai. Tokomi moment ya action. Namoni ba escroc moko boye soi-disant ba diaspora ya Belgique, ba malanda ngombe bauti kokutana na Félix Tshilolo. Félix Tshilolo, okokutana na vraie diaspora. Lokola yo oteki Congo, tu contrôles rien, tu diriges rien, tu maîtrises rien, okika elengi ya tapis rouge. Félix, okokutana na Belgique, na France, okozala, oza nano humilie nano te, okozala humilie. Félix Tshilolo, okozala humilie. Et puis bokomona baaction ya minene. Tokokanga baambassade tout na jour oyo tokokanga. Bokomona kaka tokangi baambassade mpo tolakisa bino ke nous, nous sommes déterminés. Papa, babotoli biso mboka dans l'état, baambassade na bango esalaka. Ngai nakosala baaction na ngai kaka libanda. Nakokende nasala action oyo nakoki kosala. Mais peuple congolais, bolanda, bolandi bavideo oyo soi-disant badiaspora ya Belgique, bamarionnette, bakendaki bapesa yango mwa mili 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 na mbongo mani oyo Nzambe atindelaka bino. Richesse wana eza ya moto te, moto akosa bino te. Diamant, or, cuivre, cobalt, uranium, fleuve, forêt, banyama, Nzambe atindaki yango na moto te. Bomona ntango Moïse alongoli bana Israele na bowumbu, asengaki Nzambe apesa bango biloko ya kolia. Bana Israele, moto na moto abandaki kolia biloko wana, azwaki ndenge alingi, bandeke, banyama, moto apekisaki moto te. Lelo na 21e siècle, babotoli biso mboka. Peuple congolais, vous priez, oui, c'est bon. Tokopekisa bato Nzambe te, mais Nzambe azalaka fainéant te. Nzambe azali fainéant te. Nzambe aza moto adistrait te. Yango ya Loka Sokoko, nalekaki awa très vite mpo nayebisa bacongolais ke ngonga ekoki, ngonga ekoki ya délivrance. Merci na ya Loka Sokoko. Très vite, kulutu bokulaka soutenir général ya kotumba mpo abanda baaction. En tout cas, basemaine tozobanda ezali semaine oyo, po boyebi kaka nauti na fête ya mwana. Mwana azwaki si diplôme na Belgique. Merci Davina Boketu, azwi si diplôme grâce ya Lora Sokoko. Ye moto azwaki basala, azwaki makambo nyonso. Semaine kuna tozobanda, bokomona mpe mwa cadeau na ngai na moto natikeli bino bapoliticien na bino. Lokola bomona, nakosoutenir toujours Martin Fayulu na kati ya Lamuka, mais na nga na bokulaka ya Loka Sokoko, pétrolier HM, millionnaire congolais. Semaine okuna, je crois bokomona jeep ako. Nga nalingaka Mercedes. Mpo na nini bakabelanga te? Ntango nayebisi bino ke ya Longa Sokoko abia kosombelanga jeep ya Mercedes, nakosi te. Bokomona na kolakisa bino ke basombeli ngai. Ya Loka Sokoko abiso Mercedes wa yango, nakosombela mpe ndako, nazwa mpe ndako. Bokomona mpe ndako, nakolakisa bino même adresse ke ta ya Loka Sokoko asombeli nga ndako. Ngonga na ngai ekoki. Nabundi trop, 24 ans ya bitumba. Natambolaka kaka na makolo na batrame banini, mais bato balobaki ebele, Boketu aliaka boye, oyo bakorompe. Siko nazwi ndeko na ngai oyo towane makila moko ya Loka Sokoka azwi.